Ndeti na minute oyo tokoloba nde pave na biso so Benadama, bave na biso Benadama. Namonaki Masa moso aza nazobose bien, à part bave na biso Janta, kombo nde nayeba yango te. Faut ezala Fusée. Faut ezala ye, mais ça, c'est le capitaine de l'animation africaine. Soki mama yaboyaka kotengamela papa ya mado, comprendre? Ah, wana obangisa ye to nini? Oh, nabangi. Obangisa Fusée. Et puis pave na nga de la Forêt, nazoka masa na ngai Lobeso, abwaki su mipende esala nga. Lacoste mpe na terrain likimbi. Masa na nga Lobeso abwaki mipende o ya leo, mipende o mama ye ekoka nango ye. Donc c'est bon quoi, nazoka naolanda ngo na trace vraiment. Donc omoni mamba boye, faut ezalaka, faut todefendaka mboka. Donc musique eza te tolobaka pamba te, bapolémique ya mike mike. Donc eza ya na eloko moko te. Ndeti nga na niveau na nga, na temps osala polémique te, ozo comprendre? Na temps osala polémique te, naza nde na temps ya kocréer makasi mpona musique ya mboka na biso eza toujours likolo. Likimbi ya Lacoste, oyoki yango te? E, oyo nga nayoki eza nanu, eza kaka mipende na bord ave na biso Selfie. Donc bord ave Rambo Selfie, après misu nde no nayoki yango te. So nayoki na nga na senti mpena c'est bon, na oleka na émission, nalobaki no c'est bon. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo, donc titre ekangi basite tout. Raf Ngindu oyo ya Boston, ekomi mpe tour na biso na Congo Promo Scantene ezalaka. Rafael Ngindu oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique, parce que tozalaka nde na Boston wana. Raf, Congo Promo monde entier, international, n'est-ce pas? Tala Congo Promo, tokotaka partout partout partout. Bango balimite biso, tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 basite tout. Le chien quatre pattes, mais il suit un seul chemin. Déjà, très heureuse de vous savoir très nombreux pour suivre votre émission News de Kin, qui est toujours présentée par moi, Betty Massengou, votre présentatrice préférée. Déjà, merci déjà à tous mes fans pour vos soutiens, vos appels déjà. Merci pour vos conseils. Comprenez, c'est l'émission News de Kin avec moi, Betty Massengou. Et déjà, merci beaucoup à Christian Bouy pour les images. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Timothée Piana Serge. Merci à Papa Dav Moubama, le papa de Joyce Davline. Et merci infiniment à notre boss, l'ingénieur Afungindu, depuis les États-Unis. Hein, notre papa, depuis les États-Unis. Salutations déjà à vous et à toute la famille. Et déjà, chers fans, dans cette émission, nous avons toujours l'habitude de recevoir les artistes musiciens, les artistes comédiens, les danseuses. Nous parlons plus de la culture congolaise. Et comme aujourd'hui, hein, vous voyez Betty Massengou en pagne. Hein, donc, nous valorisons notre culture, hein, parce que quand nous voyons le pagne, directement, nous pensons à la femme africaine. Et comme nous sommes au mois de mars, c'est un mois consacré à la femme. Plus précisément, le 8 mars, c'est une journée internationale de la femme. Donc, partout dans le monde entier, nous célébrons la fête de la femme, donc le 8 mars. Aujourd'hui, chers fans, nous recevons pour vous un artiste très talentueux, un artiste bourré de talent vraiment. Il est à Talakoua, donc il est animateur au sein du groupe cher de celui qu'on appelle Fabrigaz Métis Noir, donc qui est déjà en Europe. Donc Fabregas n'est pas ici au pays, il est en Europe. Donc il s'appelle Seda, Cédric Capo. Hein, donc autrement dit Amado. J'aime bien l'appeler comme ça parce que à ça déjà marque na ye, à ça identité na ye, Yamado. Donc partout il passe déjà, bato bazo reconnaître que l'animateur de Fabregas. Donc moto abinisa monde entier, rien à dire, rien à commenter. Et déjà. Nous allons parler de leur album, je pense, qui est déjà sur le marché des disques, hein, donc avec leur danse, hein, Tengama, oh, de chez Bini Sabatu, après avoir dansé Yamado, et cette fois-ci, Babini Sibiso na rythme ya Tengama, voilà, donc il est déjà là, hein, Christian Mbouy, voilà. Je suis déjà avec mon invité. Awa nde bomona toza na Bandal mpona bana poto boza partout bozolanda biso, toza na Bandal, donc couloir oyo, couloir ya bloc, hein, place tourner mission na biso News de Kin. Donc mpona plaisir ya bariki Nemiala, mon ami na Londres, bazwa nyonso na Londres batikela ngai yo. Pour le plaisir de mama Emily Nzemba oyo ya nga na Londres, bazwa nyonso batikela ngai nde mama Emily Nzemba, mama ya likelemba na kati ya Londres, mwasi ya papa tous pepele ya mbetolo. Voilà, je suis déjà avec Capo Capo. Bonjour, bonne santé. Bonjour, santé pepele. Naza ve na chef na nga Dada na Nzenze, na directeur artistique na biso ya mouvement adada. Voilà, toza mpe na Dada na Nzenze, eh, donc Ye combattant ya Bandal ya bokotako nga aza staff na yo, eh? Eh, wana staff na nga pena, nga azalaka na bango. Moto babundelaka yo. Eh, bango pena bazalaka na ngai banini, bango pena bazalaka na ngai, donc sans bango ma trop quoi. Donc yo yebi kaka, faut un artiste faut ozalaka tout terrain, faut ozalaka donc mboka nyonso faut ezalaka ya yo quoi. Star azalaka mopaya te. Ngai nabotama na Njili, na Njilwa, mais mabele to eza mabele na ngai: Bandale, Kitambo, Kave, Lemba, Ngiringiri, Ngiringoto, partout. Donc Bangaba, bacommune ebele, Babumbu, bacommune oyo natangi mpe te, parfois nabosani. Tout le monde bani, donc bacommune tout, bato tout nakutaka wana baza bato na ngai quoi. Yango moni donc mission azalaka mopaya te, donc c'est Mikolo oyo oza nanu koto na pa bana Bandal, eh, donc voilà, c'est bon. Topesa nao maloba na Dada na Nzenze, ah, donc chef directeur artistique ya mouvement ya Fabrigaz. Bonjour, bonne santé. Ouais, bonjour, ça va tout doucement par la grâce de Dieu. En plus, on a profité un peu de bonne fête de la Merci beaucoup. À toutes les femmes, donc à toutes les mamans, les jeunes sœurs, donc bah, bonne fête na bino. En tout cas, merci beaucoup. Tozongeli nanu Kapo Kapo. Ah, donc alobi lisolo ya brassard oyo, ah, elukela bato baproblème. Lisolo ya brassard oyo, lisolo nango alatisaki yango. Ah, wana tokolobela yango kaka ti lelo te, mokili mobimba, monde entier. News de Kino olobela yango te. Ah, donc monde entier bayebi déjà que non, Steli Mbala, un animateur de Fabricas, Wanted, Nzambe, Métier Noir, mikolo na babenge le maître de la musique africaine. Donc Bill Clinton nde moto apesa ngai brassard oyo bani yango mona mérite yango. Lelo mpe nazo continuer toujours kobinisa monde entier, mpo kobinisa mpa na biso ekóma déjà momesano quoi. Donc nayebi Bila alatisa Bercy mwana brassard, sikoyo ekomi susu Kapo. Te, omoni ndeti brassard oyo eza baventure te, oyo eza ya mai, oyo eza lokola ya bisakana te, oyo eza mpena ya makambo quoi. Tara, monde entier bayebi ke non, Steli Mbala nde capitaine, parce que ntango nabinisaka bato na ya Mado, ntango nabwakaka ya Mado oyo ebinisaka monde entier, ozo comprendre, bato bakomprenaka, bato bamoni ke non, aza na droit ya komérite yango. Moi na mérite brassard oyo mpe lelo nti nde toyebwe na batengama déjà. Donc tokocontinue kaka toujours kosala baboulot ya bien, mpo yoyebi kaka, donc ngai naza na charge quoi. Donc charge na ngai eza brassard oyo tema na capitaine, fo nabinisaka mboka, donc choix eza te. En tout cas, choix eza te, bafan no baza ebele, bafan oyo balingaka yo, Kapo. Donc so totangi bawili Kabuya, Mutombo El Ganador na Paris, mon vieux Papi Chama na Allemagne, donc baza ebele ebele bazolanda yo. Zongisa bango no na bilenge ya Amado, hein? Donc mpo wana tokoki obosana yango jamais, eza identité quoi. Tozonga nao na ya Mado quoi. Bavieux na nga, badidier Masaya, batiti Luvualu, Alvarito, baolivier Mumpungu, donc ya Mado, ya Mado yo mama, ya Mado, Mado femme africain, mama e nyonso ya yo surtout. Donc etalaka tona bajournée na bino, donc nana plaisir mpo ya Mado eza mwasi. Donc journée de la femme, vraiment bamama tout ya monde, cadeau na bino yango oyo quoi. Ya Mado lelelele. Ya Mado lelele, eh ya Mado eh. Mama eh ya Mado, Mado femme africaine, mama eh nyonso ya yo. Telema tala loketo yaya, tala poitrine, Mado choco frappant. Hey. Mado yaka tobine, Mado yaka tobine, Mado yaka wa tobina we. Meti noire papa e, ne ya Mado yo, mama e ya Mado, bayaya balela ya Mado, bamere balela ya Mado, bloke yo, nzambe na ngai mokongo pasi e, mama na bana e. Ouais, c'est ça. Ah, en tout cas, merci. Elle méritait quand même Maboko, quoi. Maboko, Maboko. Donc, je pense bien, maman Emily Nzemba, oyo ya ngai, maman Ali Kelemba na Londres. Moi, si ya vieux na ngai, papa na biso, tous pepele ya mbeto, lo sepeli. Hein, n'est-ce pas, Ricky Nemia, là? René Kabasele, wetu de Bruxelles, quoi. Bazwa nyonso na Bruxelles, batika yo. Voilà. Capo, tozonga nanu. Avant ya non pas métier noir. Ozalaki na orchestre nini? Bon, omoni donc faut bosaka dire quoi, vie ezalaka ke non, mpona omérite eloko moko faut bose. Avant naya pa métier noir, naleka leka leka na baorchestre mpe banini na ndenge ndenge ezalaka na cadre kaka ke non, ye azoluka. Nabeta mpa bave nanga ba Blaise Bula, bave nanga ba Dolphe, banini. Mais mingi na bula kobeta to masolo ya métier noir, parce que ye nda valorize nga, ye nda akomisi nga lelo oyo naza. Soki lelo kombo na ngai etangamaka no le capitaine de l'animation africaine, eza pamba te, eza grâce à métier noir. Parce que omoni orchestre na biso wana eza bâton de star. Soki tolobi tozala bapays colonisateur, donc orchestre na biso ezala pays colonisateur, parce que biso nde tokolonize, biso nde toobinisa. Donc tozalaki déjà na ya Mado, baanapipo, bamascara, bamoto. Lelo oyo toye na batengama, toye na bala danse africain, balancham, toye na baje, biloko eza ebele. Donc yango moni biso tobosaka nde kua okeke no tolobaka lobaka. Biso tobosaka kaka tellement toza déjà na charge ya kobinisa, tozocoloniser. Donc faut toboseka à dire lelo faut tobeta nde masolo trop ya batengama ya, je pense, mpo yango nde moto ekangi mboka. Donc, en tout cas, merci beaucoup. Je pense album oyo ya Fabregas, le métier noir, et ça déjà sur le marché des disques. Oyo toyoki susu bilenge ya Kapo, hein, seda beteli biso susu tengama. Zongisa biso na bilenge wana tengama mpona bafan, mpo bafan baza ebele wapi baolanda o na minute oyo, hein, basepela susu na voix na yo wana quoi. Mes respects à Dada Nanzenze, notre directeur artistique quoi. Donc oyo eza bâton de star. Ntango omona badada na nzenze boye, donc omoni biso toza bato moko boye, tobosaka nde ole tolobaka lobaka. Ouais, bacapabilité nok Japon bayebi quoi. Donc bagirbo Japon bayebi. Donc oyo guerrier na bango, animateur oyo asimbi monde oyo, tolobaka lobaka lobaka, faut boulot nde. Soki mama yaboyaka kotengamela papa, mbelenga na bima te. Talima mama yandimaka maloba ya kotengama yango, lelo na bima cibenda wanye. Mama tengama, litengamaka ndambwei, bamama ya zando gambela o bamera marche liberté. Tengama nakota namona mwana, tengamisa nzoto na yo na yo. Oyo monene eza ya mama, mwana bombela papa yo, oyo biloko ya papa bomba sekele. Donc Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Maboko, Maboko, quand même, staff, il y a Capo, Capo, Boza déjà, ouais, hein? Naosinele bana mikili, naza na baguerrier combattant, naza na Enoch capabilité japonais ya dega, guerrier combattant ya Bandal. Naza na masa na ngai lisusu Japon misik. Donc misi azalaka mopaya te. Napesi mpe bana tu ya Ntiangu, Njili, mabele na ngai, Kimbanseke, Ntiangu, Kimbanseke, Malweka, Masina, banini. Donc c'est le capitaine de l'animation africaine. Merci beaucoup. Capo, yo moko, en tant que un grand animateur ya mboka na biso, ntango obwaki ya Mado, obwaki tengama, entre les deux, bango mibale wana, yo moko ozojuge nini oyo mpenza esepelisi yo, oyo mpenza obwaka danger mpe ebinisi monde entier? Non. Osala yango na polémique ya biso moko, ya entre biso. Toboyi bamosusu basala polémique, mais biso moko nano. Omoni, tengama eza tengama, ya Mado mpe eza ya Mado. Donc tokocomparer yango te. Donc tengama ya Mado eyaki na époque nango, esalaki makambo nango. Sikoyo toza na époque ya tengama, gouvernement tengama quoi. Donc tengama nde sikoyo na mitio nde moto ezokogouverner tout. Donc ya Mado ayaki na makambo nango, elatisi bilamba, mambo ebele banini. Oyo sikoyo towana époque ya kekele, style makakao, bato tu bawamona banini. Donc towana époque atengama. Donc garçon tout so olingi otengama, fo ozalaka boye. Donc c'est ça quoi. Ya Mado eza nango ya Mado, ya Mado, ah, ya Mado etikala déjà wana. Soki Nzambe te, mobulu. Donc ya Mado, ya Mado etikala déjà wana, eza œuvre moko boye, nayebi te quoi. Donc talaka bato tu babeta me bakoka jamais kolongola yango. Nga mpe nabwaki tengama te mpona longola ya Mado. Donc nga nazo koajouter kaka biloko ya bien likolo ya bato quoi. Donc c'est ça, ouais. En tout cas, merci beaucoup. Mais tant bobwaki tengama, album na bino, je pense, ba album mosusu pe bokuti na terrain. Hein, neti disque nini mpenza oyo yo moko omoni ke master na yo tel abwaki mpe danger na orchestre nini mpe? Bon, depuis baalbum mpe ebimaki, nayebi te. So baalbum ebimi déjà, biso kaka tobimisi nanu te, toyoka na kaka tenga. Générique mpe ebele eza na terrain, neti ya De la Forêt sans poto eza mpe na terrain, ya Kofi Olomide eza mpe na terrain. Ekoti te, ekoti te, ekoti te. Ave na biso Kofi Olomide Selfie. Donc c'est bon, ezobeta déjà, ebinisa mboka. Et puis pave na nga De la Forêt, nazoyoka masa na ngai Lobeso abwaki su mipende, esala nga. Lacoste mpe eza na terrain, likimbi. Masa na nga Lobeso abwaki mipende o ya leo, mipende o mama ye ekoka nango ye. Donc c'est bon quoi. Nazoyoka, naolanda ngo na trace vraiment. Donc omoni mamba boye, fo ezalaka, fo todefendaka mboka. Donc musique eza te tolobaka pamba te, bapolémique ya mike mike. Donc eza ya na eloko moko te. Ndeti nga na niveau na nga, na temps osala polémique te, ozo comprendre? Na temps osala polémique te, naza nde na temps ya kocréer makasi mpona musique ya mboka na biso eza toujours likolo. Likimbi ya Lacoste, oyoki yango te? E, oyo nga nayoki eza nanu, eza kaka mipende na bord ave na biso Selfie. Donc bord ave Rambo Selfie, après misu nde no nayoki yango te. So nayoki na nga na senti mpena c'est bon, na oleka na émission, nalobaki no c'est bon, ouais. En tout cas, merci beaucoup. Eza avis na yo, tokoki ko en vouloir yo te, voilà. Mais Capo, oyebi musique depuis obandi yango, pa Fabregas. Ça fait déjà combien d'années? Bon, depuis nga nakota pa maestro oyo, naode déjà ba 6 ans. 6 ans. Ouais. Voilà, 6 ans, ce n'est pas une messe à faire, hein, c'est déjà beaucoup. Moi, na botami akoli, akoti pe kutu nchik. Donc, eza vraiment ebele. Mais, na lelo, évolution et ça va. Depuis obandaki ti lelo. Ça va makasi. Bave nanga baroside ya Nyongi, bayebi bairlandais Alain Mandebo, bave nanga Timote Mbrozo, donc bayebi quoi. Na bave nanga Jaka Songo Bilele vers vitesse, bave nanga tout bayebi. Na ve nanga Alain Nzola, baya Christian de Cornes, papa solution. Omoni mosala to ezalaka ebandeli, na ebandeli ezalaka pasi, mais ntango omérite, donc esenga sikoyo kena fo sagesse esala quoi. Na micho mpena ça va. Talaka pembe na maestro yo moko, omona déjà. Donc style makaka, mais bakende yango na bacollection ya bakenzo, banouvelle collection. Donc musique na micho mpena c'est bon quoi. Donc masolo eza l'aise, masolo eza ya kovanda na deka deka. Omoni biso fo tolobelaka boulot wana te, ya no babien matériel, tokolobela yango te. Naolekaka na TV te, nalobelaka car mambo ebele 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 te. Nga boulot kaka musique nde na souci ya kovaloriser toujours musique na biso congolaise et puis musique africaine. Musique mpe il faut se retrouver. Okobetaka musique ka ya vaike vaike te oyo bakinois balobaka. Obeta musique, mais en même temps mpo se retrouver bakote matériel. Yango na babit kose retrouver eza nango normal. Ndeti ser na mo boye mpe Koko Titansi, ye azalaka na Swisse, ala na leki ne mo Nadia Yitansi boye. Donc ye mpe ayebisanga ke no seda, ntango osala boulot, fo kose retrouvaka. Mais yo yebi kaka bakose retrouver na ngai, na kobetanga mpe na TV, na télé te. Wana eza ngai, wana eza masolo na ngai, soit na famille na ngai quoi. Mpo tosalaka musique mpo toyebi kena toza na bafamille, fo tosunga bafamille, fo tosunga mpe bato bazalaka pembeni na biso, mambo ebele. Donc je eza kitoko pembe na maestro quoi. Tose retrouver na ndenge, tose retrouver na ndenge mpe na position tozaleli déjà, eza vitesse, je eza kitoko makasi. Ouais. En tout cas, merci beaucoup. Mais ba voyage combien déjà bokei? Ah, wana fois dada na nzenze ne talaka yaza directeur artistique ma ba voyage wana seke wana seke na maloba pa ya dada na nzenze directeur artistique ya mouvement ya Fabrigaz. Ba voyage combien déjà bo beti depuis bo bimisi eh, ba ya mado ekangi ba je pense pe yango wana tengama ekangi ba voyage combien o bo livrer déjà ba concert ya groupe ya Fabrigaz? Bon, en fait, ba voyage eza mwebele mais ya mado nde nyokoli biso fort. Po avant bando tozalaki na posa moko boye, ah, tomata mpe baavion nde baninga bamataka, tokende nanu tobeta nao awa mpe boye. So, Nzambe tellement aza mystique, asali makambo na ye na ndenge na ye, tellement boulot eleki makasi trop. Place mosusu boyebi yango mpe te, bokoma yango mpe te, boyoka yango kaka na sango, bokomi bokomisi donc dégâts. Donc ba voyage tosali mpenza mo ebele, mwa otanga yango te te ebele ya donc taka tokolo mobaya avion, ah, toke so tolingo lelo na Côte d'Ivoire, tokebeta wapi ote boke Ethiopie, ah, Ethiopie so ere Ethiopie asusu, ah, biso tolemi na biso tozonga so Kin. Donc tellement ba voyage elekaki mwa trop, yango omoni mpe lelo ba rendement nango boye, po nde eza na ba place mosusu kutu obeti nano te, mais ya mado ebeta ti lelo. Donc mais ya mado ebeta ti lelo, sikoyo esenga nani atengama ndenge ye na ya mado to rejoindre natengama na ya mado na bamboka wana, ba contrat ebele tokende na biso, sauf que toyo tema album eza mwa costro, esenga to travailler yango susu bien, po bino mosusu tobetaki, mosusu tosalaki ekoma okima. Ta des albums toza na poison na antidote, donc bato bakonsoma yango, tosali ba très bon boulot na kati wana, donc tobeti fort, bayembi fort. Merci toujours na boss na ngai na vraiment félicitations pour na des albums oyo no ezala te na Congo. Bato baloba lobaka ngai na koyemba na jo moko boye, ngai na koyemba na nani bo, basala yango te. Na ngai nakobimisa des albums, moko international, moko local, moko nini, nayebi te soki musique internationale na local ezalaka, nayebi te bango basalaka. Bon, biso mingi mingi nde boulot yango. Presque alobaki kutu te kabisa des albums, tobimisi mbamo des albums, yango esala bato bazotengama na baboite na Paris. Ve na ngai Héritier Minimo abenga jour wana, ebisinga pesi na ngai, mais boulot osali oyo ngai nayebi te soki nabengo kombo nini, po meilleur pianiste africain déjà ozalaka, sikoyo nabengo kombo nini? Yango babenga mikolo Mobutu. Voilà, en tout cas, Mobutu, merci beaucoup. Tozongala nanu Capo. Mais Capo, elo on a remarqué pa ya Fabrigaz, mingi mingi ba jeune, hein? Animateur jeune, directeur artistique jeune, po président na bino moko aza jeune, yango alingi entourage na ye, donc groupe na ye mobimba kaka ba jeune ou comment? Omoni oyo eza bâton de star quoi, donc oyo eza bâton de star, omonaka ba jeune mais babulo bakati evimba na ndenge dégâts, po maestro ye moko aza trop jeune quoi. Donc biso mpe bapoulain na ye, esengi ke fo tozalaka boye, mais komona boye te, boulot evimba na ndenge kati na ndenge dégâts. Donc nde eza boye, etalaka bavoix oyo moto ezobinisa monde entier, bavoix oyo moto eyebinisa mokili. Omoni biso tokolobaka trop te quoi, donc charge oyo toza nango, bato bango mo bayebi. Merci kaka na ndenge baosoutenir biso toujours. Album na so, je pense, ebimaki, omoni maestro azalaki na attitude moko pensive, avandaki na pala azopense quoi. Donc na pense na ye wana nde abimisaki des albums, poison et puis antidote. Donc to bapesi yo poison boye, olingi osala ndeti kaka kende okende ba balandi yo mbala moko, babraquer yo antidote, ozongi. Donc wana eza pensée ya maestro quoi, je pense. Yango wana déjà bobina biloko ebele, bobina balancham, bobina bacharge, bobina ba la danse du singe. Déjà bozotengama tengama, déjà bozobina déjà ba la danse du singe, bozotengama mpe bozobina baya parti. Donc je eza toujours kitoko. Omoni biso toza toujours baesclave ya boulot, biso toza badomestique, bango nde bapatron quoi. Donc je eza kitoko, nayebi ke vitesse ezali quoi, vitesse ya normal normal. Merci beaucoup. Mais au Capo, inspiration na yo utaka wapi? Po na omona ba mai ozo memela yango, e moko beti boye oye nango inspiration wana. Eutaka wapi? Bon, inspiration na ngai eutaka na makambo nazomona na mokili, mambo ezoleka. Naza mutu moko boye, nazalaka nao trop coffre, nalingaka nao mambo abimaka abimaka pamba te banini. Donc. Dernièrement masama uta betela nga lisolo abi ah c'est d'ailleurs la musique ata na ba boîte tomonaka yo te. Donc omoni nazobatela no charge oyo naza nango na minute oyo animateur moko te oyo ozala na charge oyo. Bangaka nini? Bayiba yo gaz? Te, nabangaka bayibanga gaz te. Namonaka naza no na charge ya koservir mokili. Mokili eza no na posa na ngai, nakosala loyenge te. Ba temps ba boîte eza nango, ba temps mambo ebele eza nango, mais oyo eza na temps ya koservir mokili. Omoni temps moko esala bango bien. Nayelaki bango ya Mado ebele balobaki que non, ah, mwana na boyaka ya Mado par hasard, jeune wana, vieux wana, garçon wana. Mais ntango sikoyo na ye susu natengama, ba comprendre mpe ndenge no te, Joe pena c'est que mambo eza pena sérieux. Yango omoni ngai mpe nako décevoir bango te. Nazalaka toujours concentré. Nazalaka toujours inspiré na oyo nazomona tant tozosola na bandeko na ngai na palin. Donc mpo ngai nazalaka trop na bayaya nde omoni ba guerrier combattant boye. Donc Girbo Japon neno capacité na ndeko na ngai Igor Nsakala ye. Donc yesu ye mpo nomona nga fo ye Igor Nsakala. Donc ye pena donc ngai quoi. Yango omoni ke non, nazalaka inspiré. Donc nalingaka kutu te mambo mo boya baloyengo te. Nake place nake sala loyenge o te o masa nanga Jani Lutumba benga banino o Rive Lutumba o champion Chacha Nzamba ba maître o bana Arsenal de belle mélodie babenga bani Seda o Merlin Lutumba banini ba o kozidi ya niongi te. Baconseil bapesanga ezalaka keno ya azala concentré mpe na concentration na ngai na nazalaka. Yango moni moni keno na créera mamai. En plus cri oyo tengama, cri oyo tengama, ntango nasalaka tengama, moto asala tengama eza ngai Stanley Mbala, le capitaine de l'animation africaine. Soki bato mosusu bakobwaka tengama, eza danger te, naomona yango mpe grave te, parce que nga nasalaka bacri oyo etikalaka œuvre. Lelo ya Mado, baivoirien babeta ya Mado, banigérien partout. Talaka jour wana maître ayebisi nga, Fabro boss na ngai ayebisi nga biseda natali film mo bo baaméricain banini batie ya Mado, baobina ya Mado, esala ye nga bien fort. Omoni bato tu baobwaka bacri na ngai. Donc baloba nde mabe te, bazalaka na vérité koloba. Donc nga naza na moumbo, nazobinisa monde entier. Plus naosala yango mpo na nga moko te, naosala yango mpona to défendre toujours musique ya mboka na biso. Bato to bazobwaka te ngama bandimaka nde oyo nga oyo nacréaki yango quoi, parce que so omoni nga deke nga nabwakeli te ngama, bato bakocomprendre penenge no te tengama nde eza nde euti nde bakoto oyo pa jo oyo, parce que omoni musique eloko eboma musique keno tolinga nde kondimana te, yango ezoboma biso quoi. Donc nga na nga capitaine, na nga capitaine, nga na obinisa monde. Nga na osala ba cri mpo na nga mo te, mais na osala ba cri mpo na tout le monde, mpo na ba artiste tout ya mboka na so to défendre toujours mboka. Donc to na bwaki te ngama, eza normal mpe baorchestre tout ebwaka nango yango. Donc eza normal quoi. Donc elo na nga nalobaka yango wana. En tout cas, mais Capo, lelo olobi ke obwaki cri, monde entier ezobina, rien à dire wana vraiment, coup de chapeau. Donc rien à dire, rien à commenter là-dessus. Mais eloko na ngai natuna yo mingimingi, bato balobaka soki oyambi Kapo, tunela biso motuna oyo bafan na yo, ozalaka leki ya Bill Clinton mpo display oyo boza na batrait, donc n'est-ce pas Riki Nemiala? Seigneur Dango Nsengu Kodi Bende. Oh, guru wenu manu. Eh, hey, hey, guru wenu manu. Eh, adada na nzenze na lela na vie. Au lela vie. Donc nulle part ailleurs. Donc kaka na News de Kin Bilenge oyo quoi. Na Congo Promo TV. En plus bato ebele bakamwa nga nayembaka nga nabwaka baclave te, mais nayembaka nde baœuvre banzembo ya tika mpo bato bacomprendre ye. Ebele babungaka yaza ntsengo kuwa fo bato bacomprendaka. Kuru wenu manu, kuru wenu manu, ah, kuru wenu manu, hey, yeah. Ah, kuru wenu manu, yidewene hey. Kuru wenu manu, sedabada yidi, yigi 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 yigi, ha mama oh. Tout le monde m'a trahi. Grand prêtre na congolais. Oh m'a trahi lele. Chacho Mbala le monument. Oh m'a trahi. Le roi lion m'a bomi. Vous m'accusez, oh bah ouais. C'est la trahison. Pour nous, Manuel. Eh, guru wenu manwe. Ah, guru wenu manwe. Hey, hey, toke. Randa rende meti. Sadabanda randa rende mechoya. Sadabanda re eh are ah ayo are aye aye. Oliver. Aye. Ouais. Moni moni. Maboko, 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 maboko. Donc là, c'était pour le plaisir de toutes les mamans, hein, donc partout dans le monde entier, maman Emilie Nzemba. Donc pour notre plaisir, na yo, ba maman nyonso monde entier. Donc voilà. Un capo, boza bandeko ou bien zalongara, hein, kaka ba coïncidence kaka ya musique yango kaka nde ezalaka. Omoni ve na nga naza beau gosse quoi. Donc talaka sunde petit naza. Donc na light musique vraiment biso soki nzambe te mobulu quoi. Omoni so ye wana okuta ba chocolat ole lokola ba dada na nzenze. Okuta ba biso ba styling mbala ba beau gosse salaka animateur ya boya zala après Bill Clinton mais c'est moi. Animateur ndenge nini? Animateur. Ah, tika boye kapo kapo. Oluka polémique hein. Eza normal. Atangela o. Omoni na boye na mukie na mukie. Na te na vimba likolo na se na konda te ngana na pe na kwede. So moni ngomona pe na jomo mukie banini bani bani mais boulot ya dégâts na tante vimba zo ba ndenge nini te ngana oza toujours boye mais na binisa monde. Omoni ngana bogos pembe na maestro Fabricas wanted. Boss na nga kutu koloba te quoi nga mona mviaka yeso na otalela olela. Donc mobala batu ya mère na biso Terry ya Lino na bébé na biso Jay-Z. Na bike to yamba lisusu ba petit mo kala mingi te bazoya. Donc Jay-Z toujours kitoko ba ya Doudou Bessa, ba ya Christa de Cornes, Ingrid Vemba, Christelle Blancho, Jennifer Lilito quoi. Donc ba Hervé Bamana, ba garçon complet, ba Jimmy Kininga, ba Chege Marchinal, ba Venanga Serge Kachila, ba David Lutete, Carton Boss, ba Jack Mvumbi, ba Sa Répondre kaka te na question nanga. Nazokende ba Sarkozy lokola sapato ya Nzambe oyo Bogosta elimbala quoi. Petit ya bato, pire petit ya bato ya Monseigneur Dango Nsengo Kudi Bende Bill Clinton. Via sala ba, via sala da, asala ba, Sanduku yo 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 betunwa nga yandi yungule badikwenda badikwenda badondama Chantal sanduku bakwenda badikwenda bada chacho mbala gengidila yangu elelele alele ah j'achète des bijoux des diamants Chantal n'y a pas changé adada. Voilà, azaka idole na yo, eh, Bill Clinton. Yo kala adada te wana idole wana pena parmi ba idole ya zana kati. Adada na nzenze. En tout cas, donc sepelisa no kaka ba fan tout ya News de Kin quoi. OK. J'achète des bijoux des diamants. Chantal n'y a pas changé. J'ai dans une maison bateau. Sanduku n'y a pas lélé. Moi je jeûne 40 jours. Qu'est-ce que je n'ai pas donné à elle? Tellement je suis déçu. Voilà pourquoi moi je suis parti. Elelele mama yoske loko nanga badi bamba badi basonza kubanwanga bana batazilibite Dominique Rumani na bana beto wo seda ngidila bana yo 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 eh wa biloko ya kwa. Voilà, en tout cas kitoko donc wabi kitokos na kitokos mais maboko pete staff hein kapo obwaka danger o sentir que même micro et sepela hein donc voilà mais merci beaucoup kapo wana bilengi quoi ba fan déjà ba sepela n'est-ce pas hein Willy Kabouya Mutombo El Ganador na Paris mon vieux papi Chama na Allemagne hein et René Kabasele wetu solo là quoi hein? Voilà merci beaucoup mais yo kapo na ba génération na yo hein oza jeune ndeka yo moko lobi wana jeune moko beau gosse donc obwakaka pe bien mais ba génération na yo malgré lobi ke boza mingi te hein na ba beauté mais na mungongo quand même on dit maranani ba o boza bon même génération te baya pena baya ba bosara dire baya ba bosara mon c'est bon net nani toi na posa kombo baya ya wana o ba bosara dur baya ba bosara c'est bon soki na maison mère omona ba lobeso omona ba Bercy omona ba Diego donc soki toye na pas vena biso fali popa omona ba masta nanga ba boloke bazana ba bosara bien soki toye pas vena biso cheta okuta be ba Blaise créateur aza déjà wana zo bosser bien soko ye pas nani lisusu ndesi na minute tokoloba ne pas vena biso su Benadama. Bave na biso Binadama, namonaki masa moso aza wana azobose bien, à part bave na biso Janta, kombo nde nayeba yango te, faut ezala. Fusée. Faut ezala ye, mais ça, c'est le capitaine de l'animation africaine, voilà. Soki mama yaboyaka kotengamela papa ya Mado, comprend? Wana obangisa ye to nini? Oh, nabangisa Fusée. Oh, non, nga na problème na ye te. Natengi bakombo na bango to. Est-ce soki nabangisi mpe bawana? Namona obwakeli écrit wana. Te, nga nabiki no, nga nde nga na capitaine. Soki mama yaboyaka kotengamela papa, mbele ngai nabima te. Talima mama yandimaka lito ya kotengama yango, lelo nabima yaya tobina. Mama tengama, litengamaka ndambwe kababilite Japon enoke mwana tengama na beta jiribo japonais ya ale te yoka. Soki mpenza sala prière, ale ale elonga na ngai oyo nakotika Fabro te, Nzambe na ngai yo. Navandi sikoyo, ozati peneke no vitesse bloke etengama e etengama atengama e hey! Aloti benga wanye mana tengama letengami, faut totengamaka ntango tobina ngo totengama. Voilà, en tout cas merci beaucoup. Mais na minute oyo, mpo oyebi yo obanga motu te, so totelemisi nanu kapo awa, tokotelemisa oyo mpe animateur nini oyo mpenza bobetana mpenza kofarafara, animateur nini? Ya, mamba obetana mamba kala. Loba nde totelemisi bino mpo bosala boulot ya bien, bovalorize bato. Mamba obetana mamba kala, nga na obinisa da monde entier na tante ya otyanga na animateur moko ya tobetana nde na baffle mpo na miso baffle nde moto esibir. Nga na obetana na nani na te, obetana na bango te. Lobaki nyonso. Na voix kobeta na makofi te, mais bobetana mpenza, yo bwaki ya bwaki ya public ya acclamé. Omoto nabwakaka hey, ya Mado mama e ya Mado, Mado nyonso ya yo mama e tala molin. Moto nabwakaka ya Mado, bato bakomprenaka te, bao mpe bakomprenaka bazalaka. Lelo nasu na ntango mamba olobaka te, na ntango obetana na mutu te. Lobaki na nous on agit quoi, on tâtonne pas. En tout cas vraiment biso soki Nzambe te, ah mobulu. Lobaki na so batia na animateur moko bosepelisa mokili, eza bien. Animateur yango nani oyo tokota bino bosepelisa mokili, bosepelisa monde entier? Nani wana? Bon, nga na mviaka nabwaka na bave nanga ba Bill Clinton, baselo Scram, bajanta Missine, banono Chaka. Bavie bongo, bamaster na yo, yo kaka bavie, ozotanga kaka bavie bongo, baoyo ya yo boza na bango même génération oyo bozobinisa. Bamaster na ezala na bamaster mpe ebele baboyaka bavie wana. Nga soki esalaka nga mpasi, alors bayebaka na bavie wana ntango bazobwaka wana misu wana omona mpe babiso totanga na banchike bamasana mpe misu omona misu baosala basirage na bango bamusicien te, ozo comprendre? Mais sikoyo baboyaka bato lokola bamonseigneur Dangwe, baboya bato lokola babiscuit des écoles, bato lokola basele Scram, bavie na biso bajanta, banono Chaka, baboya bato lokola bavie bajuna, bavie baboyaka bango te. Yango biso toboya komanke bavie respect, mpo bapesi mpe bakobotama bayo manke biso respect pamba, ozo comprendre? Baza bavie mo, faut topesa bango respect makasi. Moni série vie na biso jo na bwaka je mokolo apesi mamale mama lasali centre bi kitoko ya fiche série wana bule siko série wana série vie na so bila bwaka batata batate oyo yaya ko batikidi ko bawiri mbongwe yanko ye yanko ye biso wera nsoni tolanda série vie na so bila obwaka biloko wana. Ata yo moko vraiment wana ebele baza te, bato kopesa respect. Série vie na so sele abwaka ba kokokokokoko masamba Kinwani koyimbi ko. Nazwi mpo okazo na salo eve na nga Merlin Kinwani na Masamba Kinwani na ve na biso grand prêtre, moto akokoka aza te, ve na biso Didi Kinwani. Ye aza prêtre mpo akotikala toujours prêtre. Aza lokwa misisa misisa, so ozovuza yango fo ozala ye, bavuzaka ye te, aza prêtre. Donc basalutation ebele na bave na ngai, na ve na ngai Chacho Mbala. Nayebi ke ye aza mosi baza quoi. Donc wana baa bavie kaka basoutenaka bapeti, baa bamesa na musique na biso. Ta moso toza koto, fo tobulaka bango mpe esalaka bien. Donc omoni bavie wana baboyaka bango te kua. Bamasana ebele baboyaka boyaka mpe bavie oyo. Yango nga sikoyo nga natalaka nanga bamasa te, nga natala nao babombo bavie batika babulo, bavie basala. Ya na préférera to so kobwaka na obwaka na nga na bavie, c'est ça. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, wana eza capo. Donc, ya lobi soko boire, faut boire nde na ba vieux. Eh ba massa te quoi, ya lobi ne ba vieux na ye quoi. Mais capo Fabregas Métis Noir aza déjà na aza kuna na mikili bino bwana kin nayebi te orchestre eza ko évoluer ndenge nini na absence ya leader na bino? Ouais, mouvement eza ko s'évoluer très bien. Omoni badada na nzenze baza wana, directeur artistique, donc ba Ibrator baza wana, chef d'orchestre, chef na biso, ba ebele baza wana, bato ya nsima mpe baza lokola bachristianisme solo, bajonathan Likompa, Linda Like, bayams Tempo na Yama, bataboche na Mbonda, chef na biso. Donc omoni musique ezokende nango bien, mais yoyebi kaka absence ya mokonzi erevesaka kaka, mpo ye mo nde moto aza na baton ya makambo. Mais tobose na biso, tobose na biso alege, donc eza nango bien. Merci beaucoup. Tozokende déjà malembe malembe na suka émission na biso, mais na kolinga nanu album Je pense eza na combien de titres? Tomonaka mingimingi tengama tengama. À part tengama, nanu tokota nano na bachant, bien que oza na chanteur te, mais quand même eza na combien de titres na kati? Nayebi so album oyo, mon album oyo eza musique, album oyo eza musique fort. Moninga moko jour mo na ve na maestro oyebisanga bananga seda na ve na maître leader nanga Fabregas, abi nanga seda, donc plus que notre album, c'est la mort. Eza bongo non, chef? Donc plus que notre album, c'est la mort quoi. Donc mon album, Je pense, eza makasi trop. Omoni maître ayembi dégâts, maestro ayembi danger ya dégâts. Donc nga mo ozobangisa ngai, bato bazwa temps kodécouvrir album, bato bazwa temps koyoka album, bayoka poison mpe bayoka antidote. Baya bayembi danger ya dégâts, bato ya nsima babeti. Combien de titres? 36 titres. Bato ya nsima babeti danger ya dégâts, biso baanimateur tobwaki. Lelo ozomona batengama, mboka ezotengama en cascade, bato bazotengama tengama. Omoni tengama eza wana mpona tout le monde, même nyonso otengama ebeta, okobouger noka molema lelo otengama. Donc vraiment mpona biso kobenisa mboka ekoma déjà momesano. Plaisir déjà esalinga bien ndenge oyambaki biso banini, plaisir à trop. Et puis plaisir ya bato to batali biso. Nga nazaka simple animateur na bino, Styli Mbala capitaine oyo bino mo bopesa ngai charge ya kobinisa monde. Bocontinue toujours koaide biso, basoutien na bino nde esalaka biso bien. Soki na kopesa su numéro, numéro na ngai eza +243 89 68 72 524, +243 89 68 72 524. Oluki nga na Facebook, okomi Cédric Mbala ya Mado, Cédric Mbala ya Mado, tindeli nga demande, c'est bon. Na WhatsApp numéro déjà yango wana napesi wana, na Viber, baréseaux sociaux tout, baimo banini, ozwa nga tobeta kati quoi. Donc nabosani mpe te kopesa bambote mpa bao basoutenaka ngai lokola ba Olivier Mumpungu, Olivier Mumpungu, vie na ngai, on est toujours de cœur. Nabosani te vie na ngai Titi Luvalu, Alvarito Trocadero, vie oyo aza petit na yo. Nabosani te Gires Bondo, Gires Kandolo, masa na nga Gires Kandolo, Gires Kandolo, Gires Kandolo, ye azalaka trop na Yannick Onienze. Donc bino tout, tonton babati le tenant du titre, venga naza toujours petit na libanga, eza eloko te. Obwaka mave, eza na oka makambo ya bastudio nde ezalaka no libanga ebimi boye na bule na solaki me natala boye ba eza te, eza na makambo. On est toujours de cœur, bosoutenir biso. Kokoti Tansi, Kokoti Tansi, grand prêtre, ndeko ya Nadia Itansi, banini donc. Merci na otikela yo, mais wana mpenza na otikela yo micro, obinisa susu monde entier, ozongisi bango na ya Mado, okende na bango na ntengama, okende na bango susu na baimprovisation kaka ndenge yo kolinga. Na otikela yo na fin, tozongela nanu directeur artistique ya Dada. Tokomi na suka, bafan baretenir nini na passage na yo na émission na biso News de Kini ya lelo? Fabregas akozonga quand? Donc baprogramme nyonso ya mouvement, natikeli yo opesa bafan baolanda biso. Ouais, mwana na clé ezala surtout base na biso. Oyebika biso toza bato amour, amour, bato mpo balinganaka. So olingi moninga na osala moninga no fo te e baconsommer album na bango eza wana. Tosali baboulot bien, tosali yango kaka mpona kodivertir bango. Po biso soki bango te mobulu omoni biso biso kala mingi te fo wana otia badimi sikoyo na kati ya orchestre na biso. Eh, so moto moko alinga loba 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 ye na dimi na ye. Po biso nde ezalaka kala wana Flamme Kapa ya besi bor mo boye Thierry Senta besi bor mo boye mo travailler. Soki na minute moto asimbi charge ya mboka Joe ya mokeleke ata avandi awa donc bamasa na nga to badeya bavie na nga tout boyebaka eya linda likia tour na yo tour na yo siko tour na bino elekaki déjà tour oyo eza a dada na nzenze moto akonza tout donc Jimmy Kininga Nicolas Onienze Hervé Bamana ve na nga Patou Soda beauté suprême ve da tosola déjà mais ouais numéro plus 243 89 870 80 66 wana numéro na nga moko so obengi ozwa ngo oza bureau te ozwa nga moko. Voilà, merci beaucoup. Voilà. Voilà, comprenez hein. Donc, on a noti que obini salon bango quoi hein. Donc, pour na plaisir ka ya bana poto, alors tozala na biso a na bandal, hein, na couloir bloc pour na bana nyonso poto, hein, bofandaka na bandal, hein, bowuta na bandal, hein, Ricky Nemiala mon ami na Londres. Ba gros bisous na yo, merci beaucoup. Mama Emilie Nzemba, mama Likelemba, mwasi ya papa tous pepele ya Mbetolo na Londres, merci beaucoup. Naloba, nalobaka yango air nyonso bazwa nyonso na Londres, batikela nga mama Emilie Nzemba, batikela nga Ricky Nemiala, batikela nga René Kabasele wetu, batikela nga mon vieux Papi Chama na Allemagne, batikela ngai Willy Kabuya Mutombo El Ganador à Paris. Donc merci beaucoup et bisous à ma maman chérie, maman Cathy Bakissa, à mon bébé chéri, mon bébé d'amour Joyce Davline, papa Dav, bisous à vous. Merci beaucoup à Christian Mbouy. Donc si vous avez aimé cette émission, dites merci à Christian Mbouy pour les images, Mbouy et tout, j'aime bien l'appeler comme ça parce que chez nous c'est la famille, hein. Donc dites merci à Timothée Piana Serge Babi, respect notre cordon. Donc voilà quoi, dites merci infiniment à notre boss l'ingénieur Raph Ngindu, notre papa depuis les États-Unis. Voilà. On se retrouve déjà à la prochaine. D'ici là, portez-vous bien et surtout, prenez bien soin de vous. Je vous aime énormément. Je vous embrasse tous. Voilà, je vous laisse avec Seda Capo. Donc, Abini Sabino Rara. Donc, Ndenga Lingi quoi. Au revoir, bye bye, merci. Ok, mama ya boyaka kotengamela papa mbelenga na bima te tali mama bimaka maloba ya kotema yango lelo na bima banzeli tobina bakatengama litema makandangwe mama mbela obamela masa liberté otengama otengama ane chibenda wani ya mwana tanga makandangwe soki ale yo kolomone eza ya mama mwana bobela papa yo omoni biloko mama ombazekele elonga nanga yoyo nakotika tenga makandangwe abele tenga manabeta adetoke ye ya mado mama ye ya mado mado nyonso ya yo mama ye tala mone tala loketo yaya femme africaine mado zobola te. Voilà. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Bolanda Congo Promo donc si tu es kangi ba site tout, tu es ba site tout Congo Promo donc fin batika yo vivre. Ouais, Raph Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo Promo Scantene ezalaka. Donc bango batikala quoi. Soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raph Ngindu mokonzi na bango quoi. Raph Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoso akende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo Promo. Oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te. Mikolo Congo Promo nde. Trois fois Congo Promo TV, oyo aboya boya sali mokili na esia. Ingénieur Raph Ngindu petit non monsieur. Ouais, Congo Promo TV toujours en direct. Bolanda landa landa ba poto nyonso Belgique, ba la poto nyonso. Ouais, balobi Raph Ngindu, Congo Promo à suivre. Toujours idéologie ba bolanda ngo. Aspect Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. w w w point congo promo t v cinq point com chez Raph Ngindu. Congo Promo qui tokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique? Parce que tozalaka na Boston wana Raph. Congo Promo. Monde entier international, n'est-ce pas? Tala Congo Promo, tokotaka partout. Partout, partout. Bango ba limité biso tokotaka partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ba site tout. Congo Promo. Po Congo Promo abi Congo Promo nde o site na ndenge mabe te mpenza po kosala site na ba niveau ya États-Unis ya deux fois te. Babi Congo Promo TV, Raf Ngindu number 1. Babi 001. Talaka state. Niveau matoso tozalaka na États-Unis. Niveau ya baboye faut kaka bazala na États-Unis. Tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te, taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo.